Mbote na bino bandeko na ngai nyonso ya Facebook eza ngai mama Henriette Kilimushembo oyo asalaka émission ya ezwi soki boza na ntongo napesi bino ba bonjour, soki boza na butu napesi bino ba bonsoir. Likambo ya lelo tozolobela likambo na fete ya ba mariage, fete mariage ya bilamba pembe, fete ya ba mariage coutumier, fete ya ba anniversaire, fete ya ba baptême, ba communion. Bamisu basalaka na salle, bamisu basalaka na kati ya ndako. Fijo oyo ezali ba idée bapesenge pa bato makambo ezosalema epa na biso ba africaine. Surtout pour les africains, baoyo toza na poto awa. Afrique pe esalemaka me tozo insister mpo na bato baza na poto awa. Bandeko batali ndenge bozomona nga mama ezwi mutu muso akosala fete ne na ndako, soit anniversaire, soit ya mariage, soit ya dot, pré-dot. Abengaka bato basalisi ye bato balambi na kolamba wana ezalaka ntango ere ngonge ekoki ya ntango ya fete bazwaka biloko batiaka yango na sale to na ndako ndenge ya tielaki ndenge abongiselaki. Eza ere ya discours, ere ya kobina, ezalaka ngwa moko mpe ere moko ya kolia. Ere moko ya kolia wana bandeko na nga batali mutu nyonso azwaka atokaka ndenge alingi biloko mpe ezalaka mingi, ça dépend nde mutu ye moko amilandelaki. Bokotoka biloko mutu akolia na nzala na ye mpe bato nyonso mpe ndenge towutaka na ndako toye na bafete tozala deja ya kotonda mutu akoliaka mpo ezala mpo na komisepelisa. Après wana musique tobini mais ezali bato mosusu bazalaka so bamoni fete esili nalongwa na olinete bamoni fete esili balingi bakende ozomi permettre kokende kofongola ti frigo ya ndako ya kolo ndako ntango asalaka feti azalaka na temps akolia te bakolo ndako bazwaka biloko bamisu bazalaka moyele babimisaka biloko bazwi batia yango wapi na frigo ata lobi soki dimanche fete ezalaki par exemple samedi dimanche bakoki kolia en famille ole balamba lisusu bakozwa biloko wana balie. Mais yo ye na fete pa bato peut-être on peut komisa mpe na moto ate bainvitaki koinvite ozokende kofongola ti frigo mama papa mwana okoti na frigo ntango baza distrait baza kobina bazokaba biloko kuna bazotala bainvite na bango bazosolola yo okei ti kofongola frigo ozwa biloko okanga otia na sakoshi okende ngo na ndako na yo. Ntongo etani ekomi 12h ya dimanche to ya samedi kolo ndako akotala biloko boye basi bazwaki nyonso na frigo papa mama mwana kendaka feti baservir biloko oliaka biloko baservir yo kokendaka ti kofongola frigo te omoi te tosala bato na mabe adepense alambeli bino ya bino atili bino alobi kenda ngongo toza na nzala te azwi biloko atiango na kati ya frigo yo oke kozwa biloko wana oke kotiango na sakoshi na yo po ye sikoyo kotika na nzala yo dimanche okende kochauffe olia. Bandeko oyo nyonso abikazala na habitude wana tika okoki kozwa oyo batielaki bato nyonso balia bato nyonso batondi etikali olia ebe baboka na poubele okosinga ndeko ozala te na mwa sachet na te nazwa mikate na lineti nga mardenga mikate nazwa nga mikate namela nango tia lobi ya rouge ndeko mwa sachet te nazwa te mwa soso mpo biloko ane kobeba osengi kolo ndako eza te yo bimisa chasse na kati ya sakoshi na yo nde ozwa biloko wana okende nango osengi kolo ndako ozokosaka oke toilette omoni olingi okende okofongola frigo ya bato okofongola armoire ya bato mingi bazocomplaine bato mingi bazolela basali feti bazwi biloko nyonso bamosusu bazotika trouble tina mobali abaki na ye soko bimiselanga pondu bimiselanga nyamala oyebi ke so tosali fete tozalaka na nzala te biloko wana ifu tolia dimanche lelo naza na appétit te mais yo oke kozwa biloko wana kolo ndako azomi complaine eza bien te ekozala mpe na sere mo tosaka fete ya na poto na kati ya basale biloko etikali soki etikali ekobeba mpo eza na kati ya sale kolo fete akobaki mama so bolingo okende bozwa biloko wana mpo il faut tosokola sala bato tokolopa
soki biloko etikali toboki na poubelle tamosu eza mabe kolumba solo bozotanda mundambu mais yo zokota tina kati ya frigo ya mutu botika kokotaka na bafrigo ya mutu po oyebi biloko babombi kuna bango baza na nzala te bakwa kolia yango dimanche ezobebisa mabala ezotia trouble na kati ya mabala na kati ya famille ezotia trouble makambo nyonso oyo aza na habitude wana soki mpe ngai natika soki nakofungola frigo ya bato soki mpe yo tika soki yo papa soki yo mpe mama bato bacomplaine mingi likambo na feti kofongola frigo ya mutu kozwa biloko nyonso ekoma mpe ntango wana ntango bozolamba moninga ndeko mosu akosasa kolamba asepelaki na nzungu wana banzungu ezalaka na feti wana ezalaka mosu akodefa bandeko na bambeli na basani ezalaka kodefa yo kozwa oke kozwa ntango bato baza district ozobina kuna ye tozobina esengo ya feti ye nzokanda asaki akanaki nzungu wana asatiaki yango position amemi nzungu bataki kotiango na nsima mutuka na ye bokoluka nzungu wana sotie trouble ya kolo nzungu na kolo feti asalaki mpo akendaki kodefa akendaki kosenga nde oyo bazwi banzungu balutu na basani bobi mpe basani oyo totiaka biloko soki tosi kolia basani oyo eshofaka biloko mama bakoma kozwa ngo mosusu asala erreur feti moko boye olia azwa oyo batiaka biloko aki kozwa batiaka mai ya moto kolo nzungu aluka bandeko tala bazwi ya oyo totiaka mai oyo totiaka biloko yango etekali bandeko nende azwaki sani mosusu kuta mema basani wana misatu mobimba mpe mutu kolo feti wana akendaka kofaire baluwaka bandeko ekomaki ti ifo afuta yango pardon neti na ngai kwe ekomaki ti ifo afuta banzungu ya bato afuta balutu ya bato mama basi babemaki bato mosusu baka na feti kaka mpona kojimele mpona kotala mouvement soki atali mouvement ayebi ndenge soki akanelaki nzungu wana azalaka nango te akoyiba oyo nazalaka nzungu bayiba mama moko tala nzungu ya moni oyo nzungu moni tolambaka na feti wana bama famille ye akanelaka kaka wana yo moto oyibaka na bafeti oyibaka banzungu ya bato oyibaka balutu oyibaka basani okina ofunga bafrigo ya bato tika habitude wana eza bien te balutu mutu mosusu akoki kofaire louer balutu bake kosenga ake koluwa yango na fete aza soki na ba 200 quelque lutu afaire ka louer kolo fete ake koluwa yango yo kokoyiba tina balutu mama omoi te otie moto na dépense po soki lutu moko ebungi asana fete dépense ya fete nsima balutu ozwa oyiba eza bien te il faut botika habitude wana oyo nyonso ayebi tina salelaka qui se sent piqué connaît l'affaire toyebi na biso mutu te soki yo soki nga soki nani tosalelaka totika biloko bato na frigo please bofungolaka te ntango ya feti mpo bato ebele mama siko kolondaka kozwa biloko akoleba na koboma na chambre ndako na ye na chambre ataka koboma basolo te bapuku bakoya te eza ndako na aza alele fo atika yango na frigo yo kozwa biloko bato na frigo soki bamaki mwa libokene mwa kwanga mwa ngai mwa soso akotumba botika banduku bapenzi na nsima mokiswahili ule wota anaendaka kufeti kwa benyewe kana ta kwenda kunyumba asifungule frigo abenye kubeba bitu frigo mutu anawekaka bitu ake ndani ni mubaya eko naleta trouble na kuiba mabiungu abenye kumafeti benye banafanya kele mambo bache aina mzuri nalobi na kitetela asekami anyengemi nyuchemo yanyu ani watu choka lo feti tato duro la ka frigo ya kana chambo saka dango bosa wa lo fudango dande nyochi ke habitude kingo likambukanga ngelo onyasa la nde fete nde bulanjela kande nde njaka njole après fete naka wemo kala habitude dadi wala ka frigo kana wanga chola ngelo fete ambushila ongenonge na ambushila kwembo saka dango dakana to vaka dango dakana lo frigo kanga ngelo adifla weko complainer chika habitude kingo budi mena bala betu moyo enwao mutu osutu ya mufeti mujikisha feti ende muya pambeli lekela kwangata lekela ku open frigo kibimpeto kwangata malonga bendi kibimpeto
babeto vert bokaka lingala boyoki ngai minoko eza ebele nalobi kaka moke wana soki boza na cette habitude là d'ouvrir les frigos d'autrui, il faut stopper pour voler des casseroles, pour voler la nourriture. Ce n'est pas bien, il faut laisser cette habitude. You, when you go to the party, don't go open the fridge to take something or some food. Too much people complain for that. Go to the party, dancing, eating, enjoy. Don't take anything in the fridge. Not good. Ce n'est pas bien qu'on fasse le frigo à bateau. Ce n'est pas bien. Nazo répété, on peut pas comprendre en mingi. Na fait les salema. Botika. Tous à peine habitude. Ce que na fait, mon gars, c'est fait na salle. Et là, tu as token de colia, token de cobina. So ko biki ko nako sesa tetanga kolamba. So ko komina suka feti mama, papa. Sesa tena bakiti. Ba mama bo sesa taka komba. Ko tia biloko na poubelle na barabish ba jeune garçon, ba jeune fille, ko sesa ba tona ba kolo feti. Po soki ba clean bien, te to saki na feti. To bébé si feti ba to tia salité. Soki to salicité. Déposite ne ko kende, o monya sali perte. Nasa minta koloba mbote na bino nyonso bandeko na nga batali ezanga mama wa bino Yezu wasaka émission Yezu soki mwa likambo eye to koloba eza pona complain pona ba pasala ka ba feti complain ba pesa kini na baki na yebisa bino soki tozana ba bitidi wana ko ibaka biloko batu na frigo après fete lingo kende ndaku ofongoli frigo bato yibi biloko tika bitidi wana to tika bitidi wana eza bien te ezo kitisa biso ezo sopa biso. Si so ba yebi ke yo mama na ba so ba ka ti pilipili mulanga pilipili so ka meka ki pilipili na ke lengi mama tanga fait pour ça distrait azu mulanga pilipili a bombi na sacoche akenango komi kitisa siko ba yebi ke yo mutu tendo saka likamwana ozo mikitisa pa ozo bisopisa ko bloka ko lieza pamba. Merci mingi na bao batali o azana bato ya koyoka yoka so nga pela azana bato ya koyoka na yoka na pesi bino nyonso mbote na baninga na nga nyonso na famille na ngai Shembo partout escabozai na pesi mbote na famille mobile na nga Lutula Wema partout bozai na pesi bino mbote na baninga na nga to sama na kati ya Australie awa na pesi bino mbote na pesi mbote na batu nyonso baza na Afrique baninga nga Facebook nyonso o baza na Afrique partout au monde na pesi bino mbote eza wa bino mama Arrête Kidungu Shembo soki moi sije monsieur koya toko baninga ko bakisa mbote na bino na za mingi te na mingi ta koloba pas de polémique naza wana po na polémique te naza wana po na kobwaki la jeton te na tangi koma mutu te na lobi Yezu abengi ngai to solo na tune ni yango Yezu na kati soki osala la kango fanda kinya tika soko moni Yezu na lobi na ngai yote émission na nga na saka polémique te bo maleka mama Arrête na polémique naza muta polémique te po soko za muta bomba di muta liboma na landio ngapi na ko za muta liboma eza concept c'est pour tout le monde. Pona ngai na mutu nyonso na pesi bino mbote ezo abino mama Ariete na ngaka bino mingu. Merci mingi zamba pambola bino na mokolo lelo amen.